Shalom, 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 peuple de Dieu. Nous sommes liboso na bino comme nos paroles de Dieu pour parler l'eau. Tout est nzambe à pambola bino ce que vous allez. Émission au Kango au partager pour baninga musuba bénéficier, partager. Thème nanga alléluia zali fait du bien. Bien aimé, et un thème fait du bien et un thème ya passe pour ming na mokilo bako sala malamu te. Il y a un thème na préparé na poko le fait du bien. Ko sala malamu ezana récompense nango. Alors tout temps na mukana na Actes 9 chapitre 36 tina 40 Bible lobi ete parmi les femmes ya mboka wana o bazali ba disciple mwasi moko mona ezalaki Dorcas ngola serait Tabitha. So babengaka o Dorcas babengaka o Tabitha ezali kaka mutu moko. Mwasi wana Dorcas abana osala malamu mingi, abana otongela ba veuve bilamba, abana osala ba cadeau yebele ba bien na kati na ville wana. Un jour Dorcas a tombé malade. Tant a tombé malade, malheureusement akufi pe mbala moko. Ba veuve o bazaki wana batu o bazaki annoncer na bolamu bazolela ta mutu amesena osala bolamu nana kosunga biso nana koyokela biso mawa mwasi oyo abana otika biso te azosunga biso tout le temps azotungela biso bilamba lelo akufi kaka ba veuve wana kolela na bango egangaki epai ya Nzambe kolela na ba veuve wana egangaki epai ya Nzambe. Mboko ekangamaki ba disciple bazalaki wana Pierre ayoki ke Tabitha kufi. Pierre atelemi aye epai Tabitha batiaki ye ayebisi bato bobima. Pierre afukami aleli pa ya Nzambe alobi ke kanisela mwasi oyo na bolamu asalaki, kanisela mwasi oyo Tabitha na bolamu asalaki. Tant Pierre a prié Tabitha lamuki. Et là on a une bana poko lelo fait du bien. Kosala malamu eleki malamu mingi. Kosala malamu ezali commerce te, soko sali malamu ozwa bénéfice. Ezali ndengo na te. Soko sali malamu po bosana. Bénéfice ya bolamu Nzambe mu mtazongisa kango na ndenge na ye, na façon na ye, na lolenge na ye. Mingi bazosala bolamu, bazolinga bazwa bénéfice, yango na bazozwa bolamu yango te. Ba bénéfice bazozwa te po bazosala bolamu na intérêt. Bien-aimé dans le Seigneur, lelo na pokwa lelo sala bolamu po zwa bénéfice te. Sala bolamu Nzambe mutapesaka. Peut-être la bolamu oyo sala Nzambe mutakozongisela yo. Nenga kozongisela yo toyebi te. Peut-être kozongisela yo au travers abana yo. Peut-être kozongisela au travers ya bakoko na yo. Peut-être kozongisela yo na ndenge ya Nzambe. Peut-être Nzambe akozongisela yo na santé azopesa yo. Bien-aimé, kosala bolamu eleki malamu. Fais du bien, c'est bien-aimé dans le Seigneur. Fais du bien. Kosala bolamu eleki malamu. Tala mama oyo Tabitha abana osala bolamu elekaki etoucheli trône ya Nzambe. Tanga kufaki ba oyo ba intercéder pour na ye avant Pierre aya ba veuve grand oyo abana osala bolamu bazolela mutu kosunga biso zate. Tala mama oyo abana biso bilamba egangaki na trône ya Nzambe. Tanga egangaki na trône ya Nzambe, Nzambe exaucé Pierre na prière na ye. Maman Tabitha lamukaki. Bien-aimé dans le Seigneur, continue au sa bolamu. Bolamu pour la rater. Continue au sa bolamu. Bolamu pour la rater. Kolingatu so sali bolamu, mutu wana so sali bolamu. Non. So mesena au sa bolamu, sala bolamu. Un jour, ser moko boyembaka. Abana ofuta ya lupangu, bazali na ba locataire mususu, baswanaki na ba locataire wana, bagangani kanda. Amoni mwana ba locataire wana azoke no kota na libulu. Bien-aimé, fais du bien. Azo kota na libulu wose zaki wana ndenge baswana ki abinda kozwa mwana nde no kota. Bien-aimé, mwana akei adina libulu ya wose. Mwana kufi. Baluki mwana bazate. Mwana aloba pete. Un jour Nzambe a révélé alobi omoni mabe osalaki
mwana omonaki aki na libulu yo soko ozoluka obota omoni pesi mabota no ekendaki mabota no pesi ekenda yango wana omoni mutu azozana okufa yo osali bolamu te yo kanisaki so osali bolamu te mutu wa mutu azongisa bolamu donc ane nzambe mutu azongisaka bolamu soki abikisaki mwana wana nzambe alingi okanisela ye na bana na ye me ndenge abikisaki mwana wana te nzambe akaniseli ye te omoni kosala bolamu kosala bolamu nzambe azongisaka na bandenge ebele ser wana bota te ti lelo alobi te règle nasalaki atubeli aluki bana azwi te nzambe arevele eke eloko osalaki ozanga bana bolamu ndenge ozangaki kosala yango ezangisi yo bana belebele ya SNM kosala bolamu ntango okutani na likambo ntango ozolela pa nzambe orapele nzambe tala bolamu oyo nga nasalaki tala bado oyo nga nasalaki tala ndenge nayedaki baveve tala ndenge nayedaki baofelem tala ndenge nayedaki ndeko boye tala ndenge nayedaki l'église na livre ya nzambe nzambe abosanaka eloko moko te na livre ya souvenir ya nzambe bolamu nyonso tosalaka makambo nyonso tosalaka nzambe abosanaka te mutu kutu osali ye bolamu peut-être akobosana avec le temps mais nzambe wana bolamu abosanaka te fais du bien bien-aimé dans le Seigneur. Peut-être malade au Zanango, et c'est n'a pas la bolamu. Peut-être sur le Zanango, et on s'est sorti te bolamu. Continuez au Zanango bolamu. On s'est sorti dans le Zanango. Continuez au Zanango bolamu. On doit guérison. Peut-être au sein de la mine, au sein de la mine, solution au monde à la tête. Peut-être, bolam au sein de la tête, mais aux hommes casse la prière, bien aimé. Nyon soum, et aussi la corps à Christ. Qu'on s'ala bolam, et ça qu'on s'ala corps à Christ. Qu'on prie, et ça qu'on s'ala corps à Christ, bien aimé dans le Seigneur. Et là, comment on s'en a biso ba chrétien, peut-être au sein de la mingi, mais bolam doit nous s'ala ngoté. Peut-être au sein de la mingi, au monde où nous zanga, oh azuluka musala, na musala bino azuluka mutu, mais préféré na yo musala ezalande wana ba kolo mususu bazwa batu na bango mais yo obenga ndeko na ote bien aimé dans le Seigneur fait du bien mutu akozo muso bolamu ezaka nzambe mutu akozo musela yo ezaka nzambe tala femme oyo bolamu ya salaki egangaki na trône ya nzambe bolamu asalaki egangaki na trône ya nzambe yango alamukaki bavevi balelaki baofele balelaki yango wana Tabita alamukaki po bolamu egangaka nzambe abosanaka te tala femme o tsunami amonaki Elize azokende oteya abanola libanda ayebisi mobali na yeke tosalela homme de Dieu ondako basaleli ye ndako na bango na chambre haute na lupango na bango mosali na nzambe akoma olala kuna ayebisi bango ke napesa bino nini serviteur ya mosali na nzambe ayebiki baza na nyonso mais bazali mwana mais Elize abeleli nzambe abi bolamu oyo ya mwana mwasi oyo egangi ngamu nazali nanga fazer nazokende otela olala libanda nazolala na balabala tala ndenge babongiseli nga place ya kolala nzambe kanisela femme tsunami oyo kanisela ye na oyo asali na ndenge apesi nga place ya kolala bien-aimé bolamu eganga yo sikoyo soki ozolela pa nzambe oyebisaka nzambe akanisela oyo na nini yo mutu ozoyoka ngai oyebisaka nzambe akanisela oyo na nini mpo nzambe azalaka toujours na nsima maloba na ye ndenge akaniselaki femme tsunamite ndenge akanisaki Naomi ndenge okanisela mpe ngai na yo soki osala bolamu obana oyebisa nzambe ke nzambe kanisela ngai na bolamu asalaki na livre ya souvenir na arti boye nzambe azalaka toujours na nsima maloba na ye nzambe akataka maloba na ye te soki osala bolamu ozorepete pa nzambe kanisela na bolamu nasalaki te nayedaki femme oyo nayedaki mutu boye nayedaki eglize natiaki badon nzambe azalaka toujours na nsima ya maloba na ye bolamu na yo koganga pa nzambe ekodebloke situation osala yango ata zo situation ya kobota bolamu na yo ekodebloke yango ata zo situation ya finance bolamu na yo ekodebloke yango ata zo situation oyo nga nasili koyeba te mais bolamu na yo ezosala ekodebloke situation osala yango basituation na biso ezodebloke te mpo na nini tolingi kosala malamu te tolingi kosala bolamu te fais du bien
Comment fait du bien, tolingo salate, tolinga ba pesa rabiso, biso do pesa rate bien aimé. Yango toujours comme na situation ya ba problème. Yango finesse na biso za la okangama. Yango situation na biso zo débloquer te. Yango situation na biso ezo avancer te. Pona ni bolamo zo ganga te. Ta ba musicien américain, ba tsaka ba dom, yango bolamo zo ganga, ba zo pe ba millions. Du coup, bolam bazo sala. Mais biso ba chrétien, tous le long côté pour la nuit. Tolingo sala bolam te. Tolingo s'aimer te. Tolingo kabela batu te. Yango christianisme ezo nga sima pour faire du bien. Tu es bien côté. Bien-aimé dans le Seigneur. Ceux qui parlent pourquoi le continuez nzamba toujours mutema lelo, on continue au sala bolam. Pour bolam et redébloquer ce que sont ça lango. Bolam et refongola ba porte. Bolamu erofongola finance, bolamu erofongola oh nous sommes au kangama, bolamu erofongola mabota, ezali la prière te, ezali la prière te, fais du bien. Oroba le sabe la butuna moi, on appelle ba porte erofongola te, on appelle ozozo eloko te, mais quand on changer système, il y a fait du bien. Banda ko ça na fait du bien, banda ko ça na badom, banda ko kabanan, banda ko yokira baninga mawa, banda ko sala makambo ya malamu. Nzambe akokanisela yo. Tant to bondelaka, moza fort na mabondeli, moko to koma faible. Soko beni, okomi faible. Bien aimé. Tant bondelaka pona bandinga mususu baza maladi. Tant yo obela, osana force so bondela te. Bandinga no bondelaka, bangon bakokanisela yo. Baba de nzambe kanisela ye. Tant biso banda obela, ya banda obondela pona biso. Fais du bien bon ami. Attends prière bien aimé. Attends prière fais du bien. Bondela pona baninga mususu. Bondela pona ba problème mususu. Un jour, yo ko battre ya détresse, o bondela te, force ko zala te. Baninga wana, o banda bondela, ba ko soutenir yo na prière. Fais du bien. Parole na on a pour aller l'autre. Sala bolamu, bolamu et pour la rater, pas un zambé, bolamu et pour la rater, et tira la livre souvenir. Un jour, bolamu na yom et roganga. Très zambé, à part pour la rater, à pour aller l'eau. Fais du bien, fais du bien, fais du bien. Zamba béni et bino, biso zali église la promesse de Dieu à Bruxelles. Voilà tout le monde aime balasima. Zamba pambola bino, et si vous allez partager, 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 émission na combo na Yesu Masia. Amen.